Capage TV. Capage TV. Capage TV. Oh. Hey. Oh, nini boye? Oh. Ameli mai? Alinga boma ngai. Oh. Bon, liteka na yo na jete. Simba. Nani? Oh. Yaka. Eh, mamu Simba. Eh. Ah, nakufi. Nini? Oh. Ah, Daddy. Eh, malembe daddy. Nini? Oh. Onazaka te. Nani? Eh. Daddy. Daddy. Ah. Mamu. Ah, bato ba. Apanzi bazalaka te. Oh. Daddy. Oh. Eh, Mohamed Moleka. Toyaki voyage. Eh, ini ya robot. Daddy problème nini? Eh. Nini? Litekanda. Nini? Namoni kaka kuna na suka bafamille baye kobenda ngai Ah. balandi ngai na mai. Ah, papa aza mboka batika bafanture ko. Sikoyo kosokola eza po kuna mpe misusu batia bapiscine kosokola ya minute e osokoli une heure du temps. Mipende milangi e ndenge nga moko na ye nanga komisokola na piscine boye we place bamutakalize ngai te nga mo na ye na po ezalaka o bamutakalize ye te wapi mutakalize nga moko na ye nanga kosokola na piscine. I, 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 i. Mobali na mabele. I, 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 i. Opina ndeti Alexi Weti. Mama oyebi ke Kinshasa mibali bakoma lokola bamelisaka. Mpona mpe bino na Kinshasa boza suspect, boyambanga kaka na baterrasse international. Mama ayambi biso, makomi ezoloba esika bayambi bino na kimia, botika kimia. Bayambi bino na kopo ya mai, botika lipamboli. Toza wana ndeko na nga Matie Bonshi, tolia tolia te, tokende kotonga yo te ndeko na nga mwasi, tokozonga kaka na kimia. Masolo nyonso tokosolo ezala mpona lokumu na Yesu. Mama basekaka te na eka priere na kombo na Yesu, amen. Amen. Nazobeta nyonso na ye moko ntango atika na nsima regrete e nayamba bato me moto nayambaki tour oyo mofufu eza moke. Fufu eza moke. Franchement. Makembe eza. Tuna Kapasha ye biso biso eza bato ya ba 15 bout dibo makembe eza lokola obomi ngai. Ya solo. Mabe soki eloko ezanga bandeko na biso ya basi ya bajournaliste na Congo nano alamba te nalia toujours wana bakapashi mwasi mobima bokotaka malewa, bokuta na Aisha Okongo bokota malewa, mami Ilela bokota malewa na kamwaka no namona place Virginie Manganga alamba te. Ndenge aliaka ndako afifisiwa ye mpe alambaka boye. Yo olingaka te place ngai natangi bakombo ya basi, olingaka oprouve ngai. Toza na ye moko ndeko na biso Jojos. Jojos, album na ebimi oyebi? Ebimaki déjà, Destin. Le Destin. Ah. Aboyi kaka nzembo moko titre nango Mobali. Yango wana. Vraiment soki oyoki nzembo wana te, to appuye banzembo na biso bacongolais tobaida mpe tolobi aza mwana mboka, aza frère na biso moko ya Congo. Tokonsome babio biloko babio banani banzembo ya biso moko. Surtout ya biso moko. Maniema Kisangani Likombe tolamuka mabele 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 na nsima Faci totelema mapinga na nsima beto totelema wazalendo. Frère Don Patrick Makengele atelemi. Titre na biso eza Telema, totelema mpona kosoutenir bandeko na biso, bayaya na biso, banoko na biso ya FARDC, batantine na biso. En tout cas, Don Patrick alobi manière na ye ya kosoutenir bandeko na biso ya FARDC eza totelema. En tout cas, biso nyonso totelema, bientôt ezala disponible. Je vous recommande Totelema mpona kosoutenir ba FARDC na biso. Nzambe apambola bino. To mpesa FARDC maboko tolo Surtout ça. Bisobe Toulouse. Oui, oui. Papa Verine Mamadou Muyaya l'Equinox to Venezuela. Ah. To Chacho Mbala bangolo poids lourd. Alexis Kagame. Opolipo babetani bavoisin. Pasta boni? Oh, kitoko. Oh, ozalaki depuis heure nini ya? Ah, Kapash, banda na découvrir bio herbe cacao oyo nakomi fan. Tika boye. Oui. Oyebi miloko esalaka na nzoto ya bana mibali. Nayebi soki nakomaki no bati. Grâce na yango makambo oka remontada. Ya ko remorquage Nayebisi yo mpenza. jete Kapash meke moko pianga sa. Pasta, ndenge eza boye pa bana mibali. Esukolaka ba rein. Ezongisaka force. Yango nayebaki. Bata diabète ekitaka to ya sucre na kati ya nzoto. Tika. Etraitaka biloko ebele. Bio herbe cacao oyo. Namona ngo nanu te. Eza na ba traitement ebele. Epa na biso basi edébouchaka ba trompe, esalaka mpe ke sucre dimie kaka biloko ezosala na kati ya mobali na mwasi mpe. Biso oui ba règle douloureuse. Koniata. Nga namela yango ntongo pokwa. Nauti mosala naza nango. Eti biso bata bureau boye. C'est que oza dia doyani nango bandaka. Makala. Yango papa toujours en forme. Toujours, toujours. Papa ndenge nini awa awa watintuka nde. Toujours. Obatama na kati ya bio herbe cacao. Bio herbe cacao. Vraiment balandi ya Congo partout na monde. Omoni secret ya kopesa nzoto kolongono. Mobali oyo mwasi azo réclamer kaka nti okomi na bambanda libanda. Otika bio herbe cacao. Olanda bilanda landa. Biso bato ba cycle tomelaka cycle chaque fois. Pona misu. Misu tout. Yango. Bio herbe. Kapash alobi awa, ba ba douleur ya libumu ya ba bas ventre, ba wapi, ba wapi. Na ba rein. Nyonso. Ah, tika. Circulation sanguine. Nyonso. Bien, etraitaka mpenza makila ezocircule makasi bien. Oyo akoyoka biso toloba ba AVC. Yoka makambo. Yango nde ezotraite. Yango oyo base. Livraison mpe eza partout, hein. Monde entier. Partout na monde. Oza na Brazza. Ba numéro tokokoma. Oza na Irlande, oza na États-Unis, oza Kinshasa partout. Obengaki ye? Obengaki ye, benga ye yebisa ye tokomi. Donc awa epa mamu international. Ah. Allô? Oui, international mamu. Yebisa ye toza déjà na parking. Toza na parking awa, toza déjà na liste. Ok, merci, merci. C'est bon. Abi topusa azoyamba biso. Ah, ok. Ah, yango omoni kuna. Ok. Ah, lelo mama okamwa. Regarde. International. Oui, maman, caméraman. Oui. Eh, Mathieu, bonjour. Maman international. En tout cas. Il y a un journaliste professionnel. La tambola na caméra. Aza complet. Aïe, aïe, aïe. Ouf. Djobour, Djobour. Aïe, aïe. International. Daddy. Bienvenue chez moi. Ah, merci. Vraiment. On va bien. Très bien. Vous dites. Té. Chauffeur ayebaki te, ayebaki makambo nyonso. Ah, ok. Nasepeli. Boni bino makasi. Kimia bino. Bienvenue chez moi. Please, soyez les bienvenus. Aïe, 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 aïe. International. International. Tobandela wapi? Awa kuna. Kande bolinga ye. Soki olingi obandela awa, soki boye ovanda kuna bopema mpo boye olia eka bino. Vraiment. Mathieu Bonche, oyebi ke namonaka mpe bino na Kinshasa boza suspect, boyambaka kaka na baterrasse. International. Ouais. Ah, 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 ah. Daddy, Batika Peter yo. Kanda, ouais. Merci Ça va, beaucoup. donc nasepeli mwa komona Nga mpe nasepeli vraiment. awa toyaki jobu so tobi toyei kotala yo te oyo representaka biso bachroniqueur awa na mboka oyo C'est ça. yango tobaki fo tobeta tour tomona mpe famille. Ok. Yo oyambi biso na terrasse te, ah? Te, ah, non, nga nafo bamino na ndako. Mama aza responsable. So, ntango obi mama aza responsable, naye aza irresponsable. Tika makambo oyo, Daddy. Ah. Tika makambo oyo. Nalobi te ke na ndenge ke ya kokritike bato. Ozomona Bible ezoloba esika bayambi bino na kimia, tika kimia. Voilà. Ozomona ezolakisa ke ndeko na biso ayokaki ke toza awa, tolobi tozoya, aaccepte biso toya. C'est très important. Si, si. Mamoboni Jobola. Jobo eza bien kabino Daddy, toyebi no pasteur, mais maso mpe na prière to wana Daddy nde asambela. Ok. Tata, topesi yo merci. Oza maître ya temps mpe ya circonstance. Baleki biso na mbongo, na mapango, na mituka, na bozwi ya se na moi oyo. Kasi na miniti oyo lokola pema eza te, biloko nyonso wana eza na ntina te. Seigneur, omaitiaki biso avion. Ah, nauti kotala na batelevizio awa, avion moko esali crash. Bato bakufi ebele. Kasi biso tolongwaki Kinshasa mpe kokoma awa. Malgré bato bazoloba ete bakimi mboka, basundoli mboka na makambo ezoleka kuna, biso toyaki mpona bongo te, toyaki mosala. Mama ayambi biso. Makomi ezoloba esika bayambi bino na kimia, botika kimia. Bayambi bino na kopo ya mai, botika lipamboli. Toza wana ndeko na nga Mathieu Bonche. Tolia, tolia te, tokende kotonga yo te ndeko na nga mwasi. Tokozonga kaka na kimia. Masolo nyonso tokosolo ezala mpona lokumu na Yesu. Mama basekaka te na eka prière na kombo na Yesu. Amen. Amen. Ndeko na ngai. Oyo mpe Daddy prière bongo. Meme na Nzambe akamwe. Ndenge nini mwana nga azosambela, mosali na ye azosambela, bango bazoseka. Boketo arati. Ndeni séjour nango na Afrique du Sud eleka bien. Eleka très bien. Te séjour ezoleka tellement Ah, en tout cas, mboka na bino kitoko, hein, Eh, Afrique du Sud. Très propre. Yo première fois, oyo. Première fois na ya. Bayambi yo na nde nini yo Te bayambi nga communauté très bien. congolaise, bandeko Communauté na yo. congolaise, en tout cas, merci vraiment. Namoni make mosala so ozosala yango na norme, na respect, ozala mpe akei par bato minene et puis bato C'est baolinga. ça. Et pour la fière na mosala. Voilà, très, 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 très fort. Omoni ke toye ah grâce à mosala, ma. C'est ça. Donc yo okomi boye grâce à mosala. C'est ça. Donc merci na bandeko nyonso ya communauté congolaise oyo tokuti awa. Na profite mpe napesa bino merci na kei. Nakoki kotanga bakombo mpo ecréer polémique. Ya solo. Merci na bandeko nyonso. Merci na Joburu mobimba. C'est ça. Sikoyo nayebi te aza collègue no journaliste. Makomi na makanisa bwaka ngunda. Yo koloba na ye nini? Ekomeka te Mathieu Bonche zonga. Zonga. Nabebisa passeport. Makambo ya liboso zonga. Non, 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 donc wana eza ba humour na ye. Donc moi je suis là pour le travail. Après le travail, je dois rentrer dans mon pays. Oza combien de temps, Qui est la hein? RDC. Faut na sala 2 semaines, 3 semaines. Pour na koma pe Dirba, na kutana pe na ndeko na nga mwa aza kuna, mozwi ya pasi, Mike Ndembo. Ok. Mike ya pasi. Donc ye azalaka kuna. Et puis nalanda pe Yannick Ini ya millionnaire. Ye mikolo aza na Dirba. Après nde nazonga nakende na ngai. Bino soki bouta Kin boyela biso bato ya kote eloko te. Mais nayelaki bino basafu ti. Wapi yango? Ebebi. Basafu Wapi yango? ebebi. Oyaki nango wapi yango? Yo yelinga safu. Ebebi. Nayebisaki. Limbisa ndeko na biso. Limbisa. Limbisa. Tomonaki no na retard makasi. Bato bazalaki ebele. Et puis bato baweli safu lokola eloko mosusu. Tolobi eza ya koteka te, tozwa boza bandeko na biso. Bato bazwi safu. Ya solo, bawelela. Awa na Afrique du Sud safu ezalaka te. Te, eza te. Ba Sud-Africain bayebi safu te. Te. Ah, elo eza luxe ya safu. Et ya makemba. Makemba. Eh, eza vraiment luxe. Ok. Eh, eza cher. Ah, ezalaka te. Te, ah, makemba ezalaka te, eutaka Nigeria. Ok. Eh, esco donc, ah, ba Sud-Africain bayebi makemba te. Mamu, tokosala no commerce ya makemba te. Nasomba, natindaka na basafu. Te oyeya kobukana te ndeko Oya na na voie ngai. nini? Tozala business mani. Non. Tokosala mais solo bana soza ya rapidité mo boyo avion ekoya wana nde ye. Etekama bien. Te etekama. Tokotala. Eza kaka baprojet. Ah, ok. Eza parmi baprojet oyo ozwi, mais mosala wa ndeni ezokende? Mosala Babia ondire bino bozala ma na carence ya bainvité. Toza na carence ya bainvité, toza na carence mpenza ya bainvité na ya banews. Mais ngai sikoyo lokola nazaka mama. Mais tomona yo ozobundana kaka, yo korécupere mpe actualité mona potoki ofandeli yango. C'est ça, c'est ça l'intelligence. C'est ça. Sikoyo bato mosusu bazelaka fo ya bainvité. Ah, so ozeli invité, en tout cas talaka depuis oya 2 ans après nde oyo oya. Sikoyo soki bando bazelaka te fona yamba réalité ya kani na omonelo wapi? Donc eza vraiment pasi. Nga mpena eloko ememaki nga na makasi, nayaki nanga kotala Ricky Rox. Wakotala Ricky Rox, bakokutana ye déjà. Jeune millionnaire ndenge naza na Ricky Rox mikolo oyo baprésente nga patron na ngai ya sika, naza très à l'aise. Merci na mama Denise Sandrine Kazadi, mokonzi ya bamama. Papa, yo oyebi kaka toevitaka makasi mpo nkombo batangaka te. Oya kotanga boye ekomi lisusu. Ricky Rox ayebaka ndenge nini ya koyebisaka papa tika kaka aza motu na nga mosala po King Salomo Elon Musk ye aza motu oyo pièce rare amonanaka te. Pièce rare, motu moko bien, ye so oza na ye ezala déjà carré. Nasepeli teka nakoleka noka na table. Ah, au table déjà. Na préparé déjà. Fufu eza? Fufu eza, fufu. Bakongole bazoya awa, soki olobi bikisa na kondimo te. Kwanga mpe eza? Kwanga mpe eza, malheureusement na chauffé te. Nasaleka makemba na fufu, courant nde eke nanu. Soki eye, kwanga ya na frite na chauffe. Bosinaleke awa courant ekendaka te. Nde courant eke awa, leta atindi bamessage na batelefone na bato. Oyebi ke mamu nakosa yo te, esalaka bino ndenge nini ntango ozofanda na bamboka banorme eza boye? Esalaka bino ndenge nini? Esala biso bien, tovanda ma bapays développé. Na hotel bazoyebisa biso, balobi ete bolimbisa, bafukami, basengi biso pardon, bolimbisa. Ezala mikolo soki bana batravaux nde basala load shedding, boyebisa no courant ekei mpona 2 heures après ye. Bakokata biso courant 3 semaines, balaki te semaine moko kaka boza na courant, facture paye monta mpe ya likolo. Yango omonaka te, makambo nyonso namonaka na balivre ya Témoin de Jéhovah, namoni yango na jobo badessin wana. Naye kocomprendre ke témoin tala bilobela ekelaka kaka baproblème. Bible ezoloba bayambi yo na kopo ya mai, tika lipamboli. Ebongo siko moto ayambi yo na makweti, Mati oza te ndeko na ngai. Ntina table. Eza vio vio pona bon nabenda kiti. Benda kiti. Ofandela kaka. Alobi e bino mpe bandeko na biso ya basi bozala na makambo ebele. Ndako monene boye, mobali aza te. Na aza mobali te. Mati eloko. Yo epona responsable vraiment, mère mariée, mère des enfants. Nabeti mabe. Nga papa aza makasi. Nga sikoyo motema etuti, nalobi oyo soki aza célibataire nazotikala awa. Mati oza wapi? Ate na toilette beta tene wana mutu na ngai. Ah, international, ese oyebi ke libanda mboka tokɔta mabala kaka boye, okuti mwasi ye moko, osengi ye kaka demande, natikala kaka abilamba ekolanda nsima. Yo papa azali? Papa aza makasi. Olandela yango sango ya mobali na ye moyen totia polémique ya eza. Mais en tout cas, ma félicitation pour la maison. Mwana na classe? Mwana ki classe. Bobotika moko? Ndeko, vie privée te. Kimba osusu pondu. Fufu ezomonana te. Te, fufu ezali ombisa mai. Fufu makasi boye. Excuse, na misokolela na maboko. Ok, fufu yango oyo. Jo asambwe. Dadi ozotala elongi noko ala fufu ndeni. Zwa ndenge azotala fufu. Maman international. Ouais. Biso bato ya liboso oyamba na ndako eh? Eh, nayamba mpe bato na ndako te mpona Te, komeka te. Toza ba congolais hein? Oyebi jalousie na zuwa. Ouais. Balingi komona moninga avance te. C'est ça. Ah, yaya. Oyebi nge eloko basali nga na Njili. Eh. Moyibi akoteli nga ayibi tous les 4 4 kiti ya veranda. Oh. Bino kutu sikoyo na raisonner nalobi ah kovanda na ba mapango ya satan eza te eza pasi. Awa bino likambo nyonso kamera. Kamera nyonso. Ndeko na ngai tokoti na shop nalobi Mathieu awa nakoyiba te lelo nayibaka na Kinshasa nabomi na Nzambala ngai na bakini nini wana kuna oyo ya Kinshasa oyo ya bamarché ah nasala bango boye bawiski kosokasoka ape na kati naokende omela apres Moi, bato bakoyeba ete pasa. Oyo olingi oboma banani boye Te, ezaka ya komela. Ah, ya komela kaka ya bino moko ya ndako eh? Nga so na tie yanga na ndako boye. Fanda tokolia ensemble ti. Kolia bino. Kolia bino à l'aise. Biso toza bapaya. Faut pesa biso appétit. Wana ni chaka madesu. Epondu. Nalobi eh, tokolelaka na basani eza lokola lindalala boye. Mama, yo ozolamba pondu boye lokola biso na Bakongo. Mais na Afrique d'ici. Nayebaka mpe ekolo na yo te. Moluba 100% mwana etu. Maman international. Ouais. Eh. Ah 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 ah. Domicile. So bande. Ngai kofandela. Okay. Namonaka ata papa aza te namonela ko na place ya papa. Yango ye papa tokoyeba kombo te. Bino bozalaka bobala étranger. Okoma 50, omoni makambo yango ya 50 50 eh? Na mboka ezonginda makasi eh? Yo oza 50 50. Te. Ozwa oyo ya biso ya mwana mboka. Mwana mboka makasi. Wana mwana ba quartier nini? Mwana Njili. Njilwa? Njilwa makasi. Oh, biso. Bino. Ah, yeah, yeah. C'est yo oza belle sœur na ngai. Kasi nga naza wana na quartier 7 te. Naza na Njili. Yaya, profite tolia pena. To batie mpo na biso bazoba mosusu bazalaka batie boye aleka moke na fiere atiki zela nalakisa mamoke nga bayambaka ngai te nazobeta nyonso na ye moko ntango atika na nsima regrete e nayamba bato me moto nayambaki tour oyo mofufu eza moke Fufu eza moke? Franchement. Makembe eza. Tuna kapasha ye biso biso eza bato ya ba 15 bout dibo makembe eza lokola obomi ngai. Ya solo. Sambela ti. Eh, nabosani. Sambela prière. Tata, tolingi tolia. Ebele baza na mbongo me bazokoka kolia te. Azomituna mbongo na ngai ebele boye, naza ya kolala na hôpital, akolia ndenge nini? Tata, bandeko na nga na este, mbuma ezobeta. Masasi soki ezobeta esisaka petit, libumu kaka koleka petit so pembeni. Toya wa ndeko na biso ya mwasi ayambi biso. Pambola esika mbongo euti, pambola molambi. Biso pe tokolia e contribuer na ba santé na biso. Pe tango tokozonga mboka, tobeta lisolo, tokutanaki na ndeko na biso Mama International, ayambaki biso bato ya communauté na ye na bolingo nyonso pe na kimia. Tata, tika tolia. Ngonga kolia ekoki. Mingi na ba tiroir ya ba morgue balie te. Ah, Seigneur, nazangi maloba. Mathieu Boshe, amen tolia. Olia pilipili? Eh, yaka na. Tenga pilipili te. Oyebi biloko oyo toliaka pa Jolie. Fondation Etike. Eh, Fondation Etike Jolie Ilunga. Jolie Ilunga. Mutu wana ayambaka bato bien, hein? Mutu malamu. Bana Njili baotala biso ba. Naolia pa belle sœur. Belle sœur ayambi ngai. Na se ya nzete na arena. Jali ngangu biso tolia pa belle sœur. No vacances nzete malili. Joël Mopungu. Wana bato mosusu bazokomante ya kokufa likola kolia akoka komona biloko te. Ah, na remarqué pipi na bango eza rouge te. Yaya, obosani Kinshasa bapilipili epola ebimisa bankusu eloko epola bokotekela bato mpona nini? Mamwe. Oui, papa. Ape kolia awa mwa bar moko ya miziki eza tokomema biso tobina ata moke banda toye tobini te hein? Ya solo? Te papa eza. Eh, bana bino ya kitoko eh? Namona yango kaka na Oasis Mall. Oasis owa bandal. Oya bandal. Ya ba modèle moko hein. Ato na Santon, kota ba Elon Musk ka. Tokangami mapango. Te toza mapango te toza kote moko. Nabelela. Vicky Vox. Vicky Vox naza ba mamu. Boni mama bokutani te hein? Te depuis jour wana tokutani. Nzambe asunga ko ntango azokende otala bamama gambela ya Jobu toprofite tozala ata bainvité. Mais est-ce que ah ouais après Ramadan. Maman mon père Fernand lela te. Aleli ma Chantal. Bango balingaka komona ndenge amoni mama mama abetela bango ata tour bana baolela. J'espère que soki nauti nakeki nasala video natindeli yo olakisa mama Sandrine po yo oza molobeli na ye mutu na mutu na mutu na ye donc aso ngomona avec vox po mama international to bandi pa na ngai ngai na kobenga mamu nakobenga mamu mamu nga soki naye pa motu motu ayambi nga nalakisaka mpena ke fo amona mpena ntango oziki moto mpo na bato mpo bato yango mpe balia biloko ezopanza mabala ebele mwasi anyokwami aziki moto me nzoka mobali aliaki na ye libanda mibali balingi kolia libanda kolia libanda okokoma na bandako yango combien yo mpe papa ntango ayaka aliaka na ye aliaka abanga menace olia Natala modèle ya fufu eza moke moto toye na ye. Mais banda na ye awa fufu ya liboso nalia lokola fufu ya kini awa. Oyo ya semolina. Se? Semolina. Semolina mais kuna balesa biso semoule. Nzoka fo tolia nde semolina. Nga mpe ntango nayaka liboso naza na difficulté olia nazalaki kolia fufu awa te mpo na kini tolia ya boye. Semoule. Na anglais nde semolina. Oh, semoule de blé oyo eza na kini yango nde atobenga yango semolina sikoyo. Po awa tozala mingi kaka na semoule de maïs. Oyebi ba mission osali? Na bien. Balambi nde te moko moto olambi. Te nga moko nalambi na olambi. Olambi hein? Mabe soki eloko ezanga bandeko na biso ya basi ya bajournaliste na Congo nanu alamba te nalia surtout wana bakapashi mwasi mobima bokotaka malewa bokuta na Aisha Okongo bokota malewa mami Ilela bokota malewa na kamwaka no namona place Virginie Manganga alamba te. Ndenge aliaka ndako afifisiwa ye mpe alambaka boye. Yo olingaka te place ngai natangi bakombo ya basi olingaka oprouve ngai. Bon. Crème de maman. Ah, maman, Nzambe akubenesha. Akubenesha pepa. Crème de main. Yo mpe na oyambanga boye te kaka bamalewa ya coin malewa moko oyambanga nga batifoidi yabelaka makasi otinaka wine bana na yo wana mais nale kitoko ça va pondu wana kini bato bokamsinga botemba te biso asoyambi mutafu oliaka makemba nga namona makemba yango ndeti biloko ya basi. Toza pena na esengo. Nadebarase mpona service no ya omela. Mayo tomeki ekoki te? Te. Ndeni boyepa mama. Oui, international. International. Tomona papa ko ah papa tomona bon frère eh? po bandotyela ngai na minya minya ba surtout biloko wana nde bato omoni mosala na biso yango ya youtube eh? Eh. na ba internet oyo ebebi ebebi makasi ebebi makasi ntongo moko kaka botie mutu ndeti nakutanaki na ndeko moko aboyi tokanga na ye bafoto. Alobi te, so okangi nanga bafoto ekokende mabe parce que bino kodiskutaka na mwasi na ngai ya kala na bainternet. Eh. Ataki Eh, eloko mwasi oyo nani, leki na ngai Jael Show. Eh, nakutani na mobali na ye moko ya Afrique du Sud, babotala ye mwana. Eh, mobali abi tetetetete, yo na mwasi na ngai kuna, bino na bainternet na bino ezalaka mabe makasi. Tosololi kaka, asali kaka oyo akoki kosala, apakoli ngai, alobi te, dadi ngai makambo na bino nakotaka te, nayebi ke toza famille, biso nyonso toza bacongolais. Bacongolais, tata moko, mama moko, tokoki kobanda kobebanaka bebanaka te, eza kitoko te. Ai, en exclusivité, mesdames et messieurs, eza te. Non, oyo eza émission ya mama, soki otala mama na yo moto ya bilobalo. Te, lelo naza eloko ya mabe ya koloba. Ah, tobandaki na nini? Na losambo. Tolie, tosali nini? Tosambeli. Tokosukisa mpe na nini? Na losambo. Ah, ozomona tozalaka na biso mpe bachrétien, toza bana Nzambe. Yoka. Mamu. Oui, papa. Papa oyo abotinga na mosala oyo ya télévision autaki kozala na mboka oyo, bomonanaki te? Te, tomonana ete tobengana pasteur de la foi. Eh, pasteur de la foi Jean Paul Alingaka Mayata. mingi, abengaka tata pasteur akini. Ah. Mamu. Ye mutu abenganga, esinga tiela femme Tamar na seko. Oh, ok, femme Tamar abebisaki eh? Te, ayokaki son, ayokaki son po omoni bafemme Tamari, biloko mosusu faut baprendre conscience. Bolimbisa ngai ye, eza na ndako na yo, tokoya te mpona kotongoka bato. Amen. Essentiel kaka to reproche mpo aza leki na biso. Ngai femme Tamar nayebi ye bien, azala service na aéroport, na immigration. Ozomona baza mpe parmi baleki na biso na bapériode moko, toyebi te soki mpe bezalaki bagrigri to nini, abelaka mpe motu. Oh, yo boyebi ntango abela motu? Oh, me nga nde moto nazomeme na telema ti. Tala, omoi biloko mosusu na vie ya Matie, à part na badomaine na biso ya batelevizio, mamu oyo biso toza nango lelo, yaya aza yaya, papa aza papa, mwana aza mwana. Même na niveau ya ministère, okozala mosala Nzambe, mais ni koloba te koza mokolo ya bato nyonso, mpo oza na nzoto, oza na mai na makila. Babesoin nyonso oyo osalaka na kimosala Nzambe na yo, bapaye mpe basalaka yango. Peut-être na domaine spirituel nde moto ezokabola biso, ke yo oza mutu ya boye, nga naza mutu ya boye. So eloko wana bato ebele bazobunga yango, eza bazele babengaka yango. Moi, j'ai fait 12 ans na maboko ya mosali na Nzambe, pasteur de la foi. Naza Yo omela nini, amarula? Ngai whisky moko makasi eza to nakobomana nango awa. Whisky? Soki eloko ya makasi ekoboma ngai eza, namela marula. Jack Daniel eza. Yo moto ya Daniel. Amarula eza. Mame, mame, tokolanda Daniel, mame, mame, tokolanda Daniel. Mais ça, c'est pour Oh, ça, cocktail. Oh, Jack. Cocktail. Ni cocktail. Eh, te, cocktail nde yango. Oyo nayebi oza mélange na whisky. Ah oui, na glaçon. Na glaçon, hein? Eh, glaçon eza. I, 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 mama oza lokuta. Eyambeli oyo ezolakisa koza na mobali te. Eyambeli, omoni mama alulinga, me semblant elakisi ke mama aza na mobali te. Moto amela black aza. Eh, Cameraman. Eh, Joe Mystique. Eh, Joe Mystique Muteba akomela mpe blague, okamwe. Carton mobimba oyamba nga na biloko bamisengisango na Kinshasa ti yango oyo ti. Omoni Jack Daniel. Tokolanda Daniel. Original. Ozolanda mamu. Nasali 12 ans na pasteur de la foi. Eza 12 ans moko ya pamba te. Ngai nalobaka baleki na biso bazoya nsima pembe na pasteur de la foi. Bosouffra te. Naza na expérience spirituellement, naza na expérience physiquement, et puis naza moteyi. Ozomona biso toza bato oyo na théâtre, mpo biso tozalaki groupe théâtral le bon samaritain, groupe chrétien. Le seul groupe théâtral oyo eza bazoconsacre baacteur, bazoconsacre bino lokola baserviteur de Dieu, bozoteya na nzela ya théâtre. Ozolanda mango, biloko mosusu fo tunaka, tozwaka te ya kosolola yango. C'est ça. Siko naza na expérience mpo navanda na mosali ya Nzambe ya monene ya mboka na biso. Soki oye na bavanti, tokorecadrer yo. Nga nde naza na mboka wana Kongo, mamu mobali ya femme Tamar aleki nga na koteya te. Ye moko mpe mwasi aleki nga na koteya te. Je suis un bon prédicateur ndenge omonaka nga boye. Ya wapi? Ya biloba. Siko yoka te, ndeko na ngai, mamo international, papa na nga pasteur de la foi aforme nga na théâtre, mpo nga papa azalaki, c'est-à-dire azalaki